bino bato bakaboza bokomaka mingi bosalaka biloko bokoma si bino nde bozokufa ebele ya bato bamoko bazokufa mbango te papa oyo aboti ngai akufi na 110 ans yo koma na 110 yo koma na 110 yo mutu ya mboka lelo bozokola lokola basoso na bino oyo bozolia ndenge vimbaka na nde bino bozovimba mwana moke ya 12 ans 13 ans okomona tala loboko oyo mwana 12 ans ça va ekomi mwana 30 ans awa na awa matamba ekomi kaka nini biloko bozolia mpona nini bino bato ya badoze borespectaka doze bozovimba boye okomona kamoto ya mboka kazokemba kaka mbula nazali na yango awa soki nayebisi yo koloba papa oyo atia kole boye ezali pasi na bajeune ya mikolo oyo nakokendeka mwa molai moke papa journaliste na mokili oyo bakoko na biso bazalaki na ezaleli moko boye koko na yo azalaki akomi na 60 ans 70 ans 80 90 azali na basi 3 komata na bango nyonso azoservire bango malamu mwasi alali mwasi azosepela mwasi azoboya moto mosusu asimba ye te mpona nini azalaki kolia nzete ya bokoko bozolinga mingi biloko ya mindele par rapport ya biloko na biso nalimaliki lelo awa na Kinshasa ndeko na ngai okosomba mlani mbisi ya mai mwasi na ye alambi kitoko bana nyonso bazali kaka bazoloba kaka zei biloko oyo ezaka zei mama sombela biso kaka tomsone ye moko mwana azomiboma nano eske ozoyoka ngai ye moko mwana azomiboma nano formol ezokota na kati ebomia eti fulufulu moya ya misisa kotambola lisusu ndenge etambolaka ezali lisusu te biloko oyo bozolia matembele oloni lelo esali 5 jours 6 jours matembele ekoli na mabakisi ya bino wana baproduit bozoyela biso yokanisi nazosala ozolia bien ndeko na ngai matembele wana ezoboma yo ezokota na misisa ya biso mibali misisa wana ekomi paralize nzoto na yo nzambe atiaki yango na ndenge mosusu nzoto na yo nzambe atiaki yango na ndenge mosusu na nzoto ya mondele nzambe atiaki yango na ndenge mosusu bino bozolinga kokopie biloko ya mindele nde botia yango mwaye ya bino kozala malamu ekozala pasi na pasi nyonso ezali maboko ya moko ti keseliti kozali oyo aza mokuse aza monene oyo aza molai lisusu oyo akiti boye oyo akiti boye ezali nyonso maboko na nde nzambe atiaki motu na ndenge ya bozwi na ye ifo bozwi wana motu ifo kozwa yango ifo ozala na ndako na seki koko na yo ifo azala na ndako ifo azala na taba ifo azala na libata ifo azala na soso eza kozwa wana yo zofanda awa lobi na tana mboka mondele ata soso ozala yango te. Bonjour bandeko na biso balandi chaîne na biso YouTube Dr Chomba Sadiki bandeko na biso ndenge toyebisaka bino toujours que chaîne na biso oyo eza chaîne oyo tolobelaka maladie traditionnelle. Dr Sadiki aza docteur aza médecin traditionnel atraitaka maladie ya bokoko ya moment chaque fois toyaka awa na mituna na ba préoccupation oyo bino botindaka biso boyo botuna batunaka biso na ba appel na ba message yango tozwaka ba mituna na bino poto ya nango ko na kati ya cabinet ya Dr Sadiki. Je vais me présenter, moi c'est journaliste Ali Naza awa na kati ya cabinet ya Dr Sadiki Chomba pour na koyoka ba préoccupation oto comment ko benga lelo ça va en Afrique. Mon cher ami na yebisa cabinet toujours
il faut que s'abonner à la chaîne Oyo, que s'abonner à la chaîne Oyo, mon cher, on a l'actualité, na biso, l'activité na biso, malade Oyo, docteur Sadi Kaza capable de kubikisa. Yangwana moni, tu la kabino, émission Oyo na la chaîne Nabino, au côté la théâtre, au côté la vidéo, au côté la film, ça passe. Mais côté la biso na chaîne Oyo, mon cher ami, je te dis que c'est bénéfique pour nayo, Nzambe. Akoyede yo na nzela chaîne oyo okozwa lobiko okozwa yenketi oyo sana ngo awa ya mwana tozo présenter bino invité na bino Dr Chomba Sadi. Dr Chomba, merci vraiment, merci. Négocier comme je n'ai pas cabinet encore de plus. Docteur, toye na motivation belé. En tout cas, tu dis que télévision zangonga vu que mon réserve vraiment toujours oui ça mine kokota ma maman na likambo na biso. Docteur Chomba, eloko nini oyo tokomi ko remarquer na ba mikolo ba jeune lelo ba jeune lelo na ba jeune biso siko avant bi mana mwasi ifasa lela ashota mila masanga soti famila kisi ya ndele pour te benga ka ba kifao te consort là. Dis à l'île, comme ça, la jeune va faible. Merci Ndekonangai. Ezalingai, Dr Chomba Monakindo Manyema Shoka Longola Mpini Kabaki. Nazali Sima Prison Makala, avenue Lukengo, numéro 19. Nasoki Motozui, avenue Wanate, la commune de Selemba. Zoa numéro Nangai, 09. 92 68 75 23. Ndekonangai na sepeli makasi na mituna oyo olobeli ngai otuni ngai pona nini ba jeune garçon nyonso afa kozwa mwasi ifo azwa masanga mingi azala drogue nde akende ko kobimana mwasi ezali passe na ba jeune ya mikolo oyo na kokende kama mulai muke papa journaliste na mukili oyo bakoko na biso bazalaki na ezaleli moko boye koko na yo azalaki akomi na 60 ans 70 ans 80 90 azali na basi misato mine komata na bango nyonso azoservire bango malamu mwasi alali mwasi azosepela mwasi azoboya moto mosusu asimba ye te mpona nini azalaki kolia nzete ya bokoko azalaki kolia nzete azotambola na nzete ya bokoko lokola ngai oyo lokola ngai oyo papa journaliste nazakaka kotambola na yango te nazakaka kotambola na nzete oyo eza nzete yango poso nzete natalia okalisaka biso nabakisaka bino intimidation te papa journaliste nga nazakaka yango te place nyonso na kotambola ifo natambola kasi nazovivre na nzete nazolia nzete nazovivre na nzete papa nakozanga ndenge nini nzete tozokende kolandela histoire wana bakoko wana bakoko na yo baza bien ndeko na ngai koko na yo aza bien azokota na mwasi boye mwasi asengi epana papa lelo puisque bazali kosala lelo alali 2 jours wao ki azongeli lisusu kibi ezali donc chaque jour abimana mwasi azobimana mwasi azolia nzete ya bokoko lelo oyo bino ba jeune garçon ya mikolo oyo obandi kokota na mwasi boye une minute ezali ebele olembe mwasi abandi kotuna yo eske
osilisi seza pasi na bino ndeko na ngai di eza di ya pasi parce que basi baza mobulu mingi bomo na bana na biso ozokokisa nde mwasi te papa journaliste ozokokisa mwasi te soki ozokokisa mwasi jamais ndeko na ngai ozokokisa mwasi alobaka mobale ya libanda puisque awele koluka nini kuna mwasi ayaka kolanda biso mpona mbongo te mpona mituka te mwasi aye kolandaka mobali mpona mbeto. Voilà, secret ya libala. Secret ya libala ezali mbeto ya solo wana ezali mbeto kaka osombi mbeto kitoko boye nde akoza vivre na ye nde azona te mwasi soki ozorespecte okotili ye malamu ata na mabele bokolala azokipe te atikaki epende epana bango. Lelo bino botiki nzete bokomi kotelengana bobandi komela bifa okei na pharmacie okei komela ezoboma yo lisusu naki mwabali na yo ezozonga muke oye koditrouve okomi lokola bike mwasi abandi kutuna yo mbe eske okomi kozala lokola bike boye ozokisimba ngai na makolo te bozosufrir mpo omona ozala malamu yaka epana ngai docteur Chomba mwana kindu manyema choka longola mpeni kabaki ngai nde nakopesa yo kisi papa journaliste ozali okomi kitoko okoti na mwasi na yo mwasi akomi à l'aise mwasi na yo asepeli na yo moko osepeli ndeko na ngai papa journaliste il faut koyeba nzete nazali nsima ya prison Makala avenue Lukengo numéro 19 09 90 68 75 23 082 416 3 416 mwasi na ndako il faut ozala na ye na mbeto malamu soki ozali na mbeto malamu te ndeko na ngai mwa ya mwasi korespecte yo ezalaka te nde bomozomona lelo ekomi kaka ozoswana na ye lelo ye nde moto ya liboso yalelade boye yo ozalaka na nini awa na ndako singa ezaka nde mobali toza basi mibale na ndako eske mwasi na mwasi bokozala ndenge nini ata ozali kitoko ya ndenge nini soki ndako eza malamu te ozali rien soki ozali na motula mosusu tuna kope ezali nini botiki bokoko na bino bozowelela kaka ya koloba alleluya nini bokokufa bokosufrir soki motula mosusu ezali tuna. Merci beaucoup, merci de l'eau à la Lobela, c'est qu'il y a du bas. Docteur Chomba, il y a biso wana ozui point ya bana mibali. Et il a commis ça à Mobali, à comment on va y voir. Moi, Mobali, qui est réaction que Mobali est discuté. Ils ont la cadia quoi. Il a connu Bakoko Banda au salon, au salon, puis il a connu un autre au salon, Bakoko Banda au salon. Premier biloko oyo otuninga mutuna malamu. Premier biloko lelo ekomi mabe na biso bana mibali ya mikolo oyo bobandi kotelengana bobandi kosufrir ezali biloko ya mindele bozolinga mingi biloko ya mindele par rapport ya biloko na biso na lemaleke lelo wa Kinshasa ndeko na ngai okosomba mnani mbisi ya mai mwasi na ya lambi kitoko bana nyoso bazali kaka bazolo bakaka zei biloko oyo ezaka zei mama sombela biso kaka tomsole ozo ye moko mwana azomiboma nano est-ce que ozoyoka ngai ye moko mwana azomiboma nano formol ezokota na kati ebomia eti fulufulu moya ya misisa kotambola lisusu ndenge etambolaka ezali lisusu te. Premier eloko wana. Deuxième eloko ndeko na ngai na mutuna wana otuni ngai loba docteur baza biloko oyo bozolia matembele oloni lelo esali 5 jours 6 jours matembele ekoli na mabakisi ya bino wana baproduit bozolela biso yokanisi nazosala na ozolia bien ndeko na ngai matembele wana ezoboma yo ezokota na misisa ya biso mibali misisa wana
Ekomi paralysé nzoto na yo nzambe atiaki yango na ndenge mosusu. Nzoto na yo nzambe atiaki yango na ndenge mosusu. Na nzoto ya mondele nzambe atiaki yango na ndenge mosusu. Bino bozolinga kokopie biloko ya mindele nde botia yango. Mwaye ya bino kozala malamu. Ekozala pasi na pasi ndeko na ngai. Lelo koyebisa ngai te mondele akozalaka yo atosali ndenge nini. Ekosimba te. Mondele aza mondele na muindo aza muindo. Tozali na kokimi na biso bakoko na biso bazali kotia biso. Na kosalela biso. Ça c'est très important. Nde ozomona totiki bokoko na biso wana tozomona lelo ezali kindoki tobwaki yango nde pasi ezoyela biso gaza mibali. Soso lelo nzambe lelo namoni na Kinshasa awa ndeko na ngai soso nazoloba soso ya mboka zali wana nazambe zo nali yango bato balobi soso wana ya mike wana ya nyei wana nakolia wana te wana nakolia te azolinga kolia kaka soso euti poto bakie lelo soso esali 2 semaines soso akomi boye yozo sepela nango biloko wana soso azolia bekoti lelo na nzoto na yo na makila na yo ezoboma misisa na yo misisa na yo ndeko na ngai eyeli yo lelo prostate eyeli yo sucre bwebandi sucre 100 200 okufi 500 700 ko nini kobwakisa bokoko bozoyeba lisusu valela bokoko te papa journaliste bozoyeba lisusu valela bokoko te oyo poso na yo nzambe azazoba te oyo atiaki chaque motu na kutimi na ye alizalaka na biloko ya kolia na ye lelo awa na Kinshasa na sina moni pundu wana ya Kongo pundu ya Kongo wana ebelaka malamu te tolinga kaka pundu oyo soki bazobenga nini soki pundu nini oyo ezaka makasa melaye wana biloko ya bakoko na yo bazali kolia ozomona yango kaka sali te ndeko na ngai bozomiboma bino moko par rapport ozwana ndenge nazolia biloko oyo nakende pa ya docteur Chomba apesa ngai banzete na banda kolia po ebomata kisi wana ozoya ete ozosufrir awa na awa okomeka kola okoma kaka na mbeto okoma na mbeto ekomi kaka pongi mwasi aloba na yo papa lamuka kasika toyo na yo tokotala lobi pasi wana ozolobela ngai lelo nakotana kombo ya basanga te puisque soki natangi kombo ya basanga ezaka koboma ngai lobi na lobi kuna nakomona polisi awa na biro na ngai puisque tozalaka baombo ya mindele nakotanga kombo ya basanga te tekotanga te mpo kosala publicité na yango mpe te nakosala publicité na yango te ndeko na ngai totiki lotoko bakoko na biso bazali kolia komela lotoko efungoli misisa bakoko na biso batikile biso lumaimai bino bobengaka awa na Kinshasa toki chamba bakoko na biso batikile biso lumbwila masanga wana nyonso tolobi masanga wana ezali masanga ya bapauvre tokota kaka na masanga ya mindele toyebi masanga yango te ndeko na ngai nayebaka kombo na yango te wana ozomela biloko wana pa eye kokase yo eye koboma yo fulufulu ekangi misisa elembe mwaye ya yo kozala lisusu makasi eza lisusu te kotika nini bokoko na bino ndeko na ngai emission elekaki awa na lobaki na yo nasepelaka nasengaka nzambe makasi akotela bakonzi na biso ya Afrique bazongisa bokoko merci na bandi kosepela nano mikolo oyo liboso ezalaki
atako yoka munganga moko ya moko azalaki lisusu te nyonso ezali kaka balabala mobimba alleluya balabala mobimba alleluya lelo na wadi komona lelo na okende kosambela te nobi okende kosambela te mpona nino bya makambo wana mosele uta mikolo ibandi kopesa ngai kan na sina le baleke ka 10 personnes na lobio bato babandi kozonga na normal okomona dimanche de kona ngai kalite mobimba komi nye nimbunda kaka alleluya na lobi nzambe bato bazobunga kaka boye bazobunga lelo na bandi kosepela makasho komona jeune garçon tunia lelo dimanche oke omimitela Nazaria wana loze la pope na ngai boye moshe moya ngai ko kende biloko wana na biloko wana depuis na bandaki na yango bana za alobi na ngai docteur ngai nazalaki kobeta mbunda awa makasi eloko moko na bona kaya maloba ezate na lembi bamututu nano bakontinue na yango na lobi balembi puisque eloko oyo nzambe atiaki akochanjaka yango te soki ochange yo nde okolemba nzambe akolemba te yo nde okolemba ndeko na ngai bozobunga nde bituna wana otunaki ngai eloko ezoboma biso awa na biso kimobali ezali bizaleli oyo totiki ya kokoko tozwi bizaleli ya mindele toti yango liboso kolia ya mindele totie liboso nde omoni chaque eloko epa na biso lelo jamais olia ndombo obuka mokuwa wana basinga na ye yo mwana mobali jamolia ndombo obuka na monoko na ngana za mkwange jamais mwana mkwange propre mkwange ya kimundele te ya kiboka azui ndombo musisa ataka na musisa moko boye kala kaboye azwa yango ale rien loba papa mokolo o bapesi mwasi po musisa wana ebungaka biso bo awa na kimboka mundele moya yo koyeba wana ezali te olobe biloko wana kitoko makasi oyo kitoko zolo ezalaka ku mpona nini iloko nyonso ya mboka bobwakisi yango bomonaka yango yango eza kindoki soki nalobeli tozolia ndongo wana ndi kolia biloko wana te okolobelaka nini na biloko wana ya kala papa yo nde oza besoin olia ocomprendre yo nde oza besoin olia papa te nga na kolia na ngai ozokufa mokongo biloko oyo tozolia nzambe aza zoba te apesaki chaque motu na kotime na ye tobomi kotime na biso tozolinga tozomona kimundele te bien nde omoni bato bajeune garçon lelo boza kaka mibali ya nzela na kati ya ndako boza lisusu te pusi ata obeli masanga na yo wana okoti na mwasi lelo wono mwasi abali kotuna yo panga osilisi eske tina nini ezali otiati mwasi na yo solution ezali yaka omona na ngai docteur echomba mona kino manyama shoka elongola kupeni kabati kambelembele wakweli ngai konda kwa muzika mobali ka musimba katika ngolo wa nyama ngai ndela kubikisa yo ozonga mobali ngala ngolo atambola malamo osi mama sepela conclusion. Merci beaucoup Navasir. Tous les garçons besoin de la vie sur une émission Oyo. En tout cas, vous s'abonner massivement. Parce que vous avez un problème commun, vous avez touché presque tous les garçons de la République démocratique de Kinshasa. En tout cas, bino tout place vous avez place tout vous alliés. Oyo a une émission Oyo. Kobo Sanati. Kobo Sanati, soit adresse à l'émission Oyo. Soit adresse là, numéro que vous avez chawana. Il y a une solution là. Il y a une solution. Docteur Chomo. Moutina Moussou, oh, le bébé, c'est ma garçon. Et bon, mon Barnabas. Barnabas, na émission, les gars qui awa, na lobaki na yo, kozali Barnabas, Moussou, na biloko wana bazolia. Oyo kaka biloko wana natangeli yo bazolia. Na biloko Moussou babakisi ya koloba, nazwa zemete. Voilà. Zeme wana ekangama atana tamboli na mwana mwasi mobali nazwa zemete mawana bango cause ya mwana mawana bango
papa journaliste. Ceux qui n'ont pas le gouvernement des alliés n'angaï. Ndenge nazali mutu wende lokola yo. Ozomona ngai le kunya kaka. Botika biloko wana bato wana boko wana bandoki. Ngai na linga ka motobe ngai doki. Mais il faut que ça la docteur, il faut que ça la paix fort. Beaucoup de comité, beaucoup de médecins traditionnels. Nako ça na place tout na kingaite. Bana basi wana biloko bazote ke hôpital batiri bango batonga. Na botate. Ezali fort biloko. Chaque mois si oyo omone bakangi batiri biloko wana okomona vimbi. Chaque mois si wana atpatie biloko wana okomona afungwa menase. Ya zo sepela mikolo ina kotambola na mobali ndenge na kolinga moya kai kozwa seme ezalite mawana yo na mokolo yo koluka kobota okokene na hôpital ko pesa na bobi misatonga wana obosala boye na boye te batele wana libota ekei nazozo abango awa ebele epana ngai azobota lisusu te afungoli kobota moya kobota lisusu ezate puisque bitonga wana eke kobebisa kuna na matrice place mwana kayaka ebebisi eza lokola mission moko na lobaki na yo ya biso bana mibali capote yo mutu mubimba ozo sepela na capote mundela kindele o capote nzambe ya likolo Zambe ya likolo nzambe. Est-ce que oyebaka mai ya capote wana ezoyela yo mabe na nzoto na yo mobali ezoyela mobali mwasi lisusu mai mabe. Papa journaliste biso mibali tozalaka lokola lisasi force lisasi ezalaka moke boye soki obeti awana pa na mabele ekokende soki ekutani na libanga uyo obeti yango ekutani na libanga ekozonga wa ekozongela yo okweyo okufi mali ya biso mibali ezalaka na puissance ndenge moko ebimaka na mokongo na biso ekendaka kuna na matrice ya mama lokola lisasi ndenge lisasi etambolaka na mai na biso etambolaka kaka ndenge wana ekeye kokutana na capote landela ngai papa journaliste ekeye kokutana na capote pa ezongi ememi mai moko ezalaka kaka capote Bezongi direct na mai na yo. Eye yo prostate. Eye na emission na isaki ya wala lobaki likamboyo. Eye yo prostate. Eye yo impuissant. Eye yo ba malade mbele. Mai nano ya yo, eye yo problème. Na capote na bina minere. Parce que les garçons de colonne ne sont protéger ne capote rien. Nakati ya mwasi mai wana ya likolo ekoti na mzoto ya mwasi ezali mabe makasi ndeko na ngai mwasi na mkongo na ye azalaka na mai na ye soki sangani na mai wana ya capote ebali kubimisa february koko na ya mbele ki malade wana tende kona ngai na saba si bazalia wana mokili ndeko na ngai 85 okoyoka kaka problème ya opération ezo yela bango problème ya ba opération ba malade kini ya opération est-ce que tamba o ya nzambe kuzaka taba mobali na taba ya mwasi. Est-ce que aussi au monde il taba kobota na ye il faut au bal qui ça y opération taba na mutu na ndala maye mutu ndia sana maye taba lelo bandi ko le kabiso bato ya mukili mayele papa taba le kiyo mayele
akomona kata Pas ça maïle wanata. Ah ça maïle yo moto maïle yo wana ozo souffrir. Ah ça moi pas ça maïle wanata. Ozo souffrir. Face. That's what continent qui a beau pour raconter. Oko souffrir. Et il y a la base fibrome. Kyste. Maïa capote. Na mutu oyo ayebi bokoko jamais alinga capote alobadi yela ka capote jamais akobala mwasi na ye bafandi na ye na komona biloko wana te aza na mai wana te na nzoto na ye moye akopere ye eza te konsekansi ya basi wa opération ye mingi omoni mutu azobota kotika bokoko aza na zeme ndeko na ngai tobengaka sanga na ngai malembe tobengaka na biso bato ya mboka sanga soki yo mobali okozokende kolula basi mosusu libanda mwasi na yo aza na zeme soki oyo kokota na mwasi na yo akozwa sanga moye akokota malamu ezalaka te na ukomona mwasi akomplike mwana alingi azonga azongi mwana alingi akita azonga olobele mwasi oyo aza na sanga aleluya ya utambolaki na mibali utambolaki na basi pardon mwasi na ngai nasalaki erreur ya kotambola na basi ezwa mai ozwi mai oyo omeliki wana mwana maya abimi soki atandi motema wana tozali na kisi moko kaka na kopesa mwasi ameli mwana abimi lelo tozokende na hôpital mwasi abaloki azwi sanga lobi di mwasi na yo mwaye eza te efaka ka opération bakati yo na soki basi baopere yo mwaye aye kozonga makasi lisusu ezali te jamais ozala bien basi baopere yo okutaka makasi tozomona basi mwasi mosusu ayaki awa ndeko na ngai basi baopere ye ata 5 fois nalobi nzambe na ngai mama ndenge nino papa nazalaka awa basi bakangi kobota na ngai boye na boye nalobi zoba eske bakoko na yo baoperaki ye boye mpona nini tozolinga bokoko na biso lisusu te tozolinga kaka makambo ya mindele moche azali hôpital ya ntango moko mundele ayaki na kisi te azali te mundele bakisi nyonso azali na yango alukaki yango na nzete bon moche pirate na originale ya wapi ya malamu Original. bon nzete ya biso toyebi nde kisi ya originale mundele nde azwi kisi na biso wana ake kotia na alami afungoli bahopito tomoni ya bango nde ezali na valer mundele nyonso ti lelo bayaka koluka banganga awa balobi nde oyo osalaka ndenge nini nabenganaki moto moko awa alobi ngai nazosala recherche ifo olakisa ngai ndenge ozobikisa sikre na lobi yo tufia mabana yo bema wana nalakisa yo okende na mindele okende kosala bashimi na yo oyo akolinga koyala baafrikain nakobikisa ye na kisi na ngai na sikre ekosila ndeko na ngai kisi nyonso maladi nyonso ezali na kisi na yango oyo bakoko na bino batikilaki biso na nde nazoloba na bamonganga bazobima mikolo oyo basala maso basalaka recherche ya nzete bosalaka recherche ya nzete mpo nzete na biso emata valeur lelo awa na mokili surtout na Kinshasa na bino oyo puisque na Afrique mobimba nazo natamboli ndeko na ngai natamboli Afrique mobimba natamboli poto premier pays ezali na lusambo makasi ezali na Congo ezali na lusambo makasi ezali awa na Congo bino bato ozali na lusambo makasi botala ndenge pasi bozali na yango
na pasi oyo bato mosusu basambelaka te ndenge bazali mpona nini tozolinga mingi biloko ya mindele toya kovambisa yango awa tomonana lokola tozali bato oyo bokoko na biso oyo ezali ya kala na kala tozobwakisa yango tozomona yango pamba tokonyokwama pasi na pasi koyaka kaka mpona nini tozotika bokoko na biso tozolinga kaka makambo ya mindele ndeko na ngai soki oza na motuna mosusu. Merci beaucoup docteur. Mutuna ezali omoni eloko mochulo bakisi ya nzete. Oui, toyebi ke mindele asala bakisi ya nzete. Maintenant bakisi na biso bokoko kobangi koma wapi. Kisi eza na dose na mote. Nzete sala mélange à 100%. Eza na dose te. Par exemple, les topesi exemple ya masanga ya bokoko obi lotoko. Lotoko c'est un alcool à 100%. Tandis que tant que mondela kozongo akoye ba mesure quantité oya kocha ya alcool oya ko sala mutu mabe makasi. Et ko sala mutu mabe makasi ko zema torte après. Mais tandis que net tozongi na kisa ko eza trop pur. Pourquoi? Parce que ko banga ngo même qui soit na comme on a biso ba cancer, je na biso malade moko kisi ya ba kopone je na soka ko lo bakali ka bwana ba journaliste. Qu'est-ce qu'il y a encore déjà il a vu nos casseurs? Oui, parce qu'ils ont mélangé bien té. Mutation c'était mon compris, c'est ça les gens parlent déjà. Mutation c'était bridge à Kamuliamo et à Pessio Bongo sans tenir compte il y a dose il y a qui si voilà. Aussi le c'est. Merci. Moto soki alobeli ya kolobaki si mboka ezalaka na dose te. Ayebite ndenge yo moko yebite. Kisi nyonso ya mundele ezali na dose na yango na kisi nyonso ya mboka ezali na dose na yango bokomaka yango te omona kandi ochekaka na flacon boye otunaki ngai na répondre na tikile mondo papa journaliste nalobaki na émission ezalaki awa kisi ya liboso maladi ya liboso ezalaka nzala maladi ya liboso ezalaka nzala na kati ya nzala wana bakoyela yo fufu ekopata nzala ti chaque moto aliaka fufu na ndenge na ye kozali moto mosusu moshere aliaka kaka 3 bole kozalaka moto mosusu aliaka na 2 bole kozalaka moto mosusu aliaka na 5 bole kozali moto mosusu azolisisa 6 bole est-ce que eza lokota eza lokota mais soyez eza lokota nalobi eza lokuta te ndeki ya malade nyonso ezalaka na kozwa lelo kisi oyo papa kisi oyo napesi yo okomela kaka verre moko par jour eza kili na yango lobi lamuka ya lisusu mela nini verre moko eza kili na yango wana kili na yango mpona bino bolingaka ifo bakoma kaka nde biso kokozwaka yango te tobaluki na probleme ya masanga wana okomele masanga mindele omoni ezalaka bien oyo ya bino ezalaka boye te soki omeli nini lotoko oza na nzala okolangwa kaka na soki omeli primus oza na nzala ekoyela yo lisusu nzala ya mama ya nzala ata kotambola bunzwa lokolo awa ebima wana ezali pasi ezali ya mondele te nalobi eza mondele te soki lokuta lobi na ntongo kolia te kolia te okoma na 15 heures sa kolia naya kosombela yo 3 biere omona ndenge naloba na yo bimawa kende victoire na makolo soki okokoma okokoma te kisi nyonso nani masanga nyonso ezalaka na dose na yango base na yango yo kolibomaka biloko nyonso kolia soki ozolia lotoko na yo ozolia bien pas le problème okozala l'aise ozolia lumaimai na yo papa bino kuna nini bino bato bokomaka mingi bosalaka biloko bokoma si bino nde bozokufa ebele yayo bato bamoko bazokufa mbangu te papa oyo aboti ngai akufi na 110 ans yo okoma na 110 yo
Comment on a ça dit ça? Ah. Mutu ya mboka lelo bozo kola lokola basoso na bino bozo lia. Ndenge vimba kana ndenge bino bozo vimba. Mwana muke ya 12 ans, 13 ans komona tala na boko. Ha? Oye mwana 12 ans ça va. Et comme mwana 30 ans awa na awa matamba iko bikaka. Nini biloko bozo lia. Pona nini bino batu ya badoze bo respecta ka doze bozo vimba boy. Okomona kamo mutu ya mboka kazo kemba kaka mbona nazamina ya wao soki na ilisi yo bro ha papo ya tia kole boy oyo bino bozali bino ne bozali sima makasi bozoki ya kabilo kwa pendele oyo boko kate mundele nzamba tia kiena ndenge na ye na biso batu muindo tanga tia kibiso oh kozanga koyeba ko nda kozanga koyeba boko kozali pasi na bino yeba kisi nyoso ya mboka ezalaka na doze na yango ezalaka na consignant na inconvénient te rassurer biso ke kisi ezalaka na inconvénient tout ce que ezalaka na inconvénient bino nyonso bosiko osili akomongaki bobotama te bolingaki bobotama parce yo soki papa na yo na mama na yo bakufaki est ce que yo kobota koko na yo bazalaki kovivre nde na kisi wana naso biso ya solo bazalaki kovivre nde na kisi wana soki ezalaki na inconvénient bakoko na yo balingaki babotama te. Est-ce que vous comprenez? Biso lokola ngai nakolaki na comprimete nakolaki na kisi ya nayoki libomo passe na tongoli lelo bino bobalosi kotongola awa ekomi mabe nayoki mutu passe botongola ye akoyoka bien nakoli mutu passe oke tongola ye eza mabe esili eske mutu azoka mutu passe eza mabe mpona mundela ntango natombolaka te mpo ozala na pasi bokonyokwama bokozala boye na nde omoni bino bato ya mundela yao bandoki bamomi ngai surtout kaka yaya na ngai wana ayaki na mboka nde abomi biso ozokufa yo kokola basoso na yo wana ozolia awa ozoloba kaka na kende bumba mata awa na mboka ya bangala papa ozomona mwana mobali azokemba kaka na mbisi mwana mobali oyo za mobali meka nano kokoma na bumba bokomona moto mosusu lokolo ezali awa tala loboko azolia mbisi ya fresh yo lobi ezalaka sei bino bato moko boza mitema mabe mbisi wana yo ozongoli ebale moyo kotekela moto awa te moyebiki awa moni matita ketu na mwana zalo pas tout le monde tombe sur la classe de ça. Vous les avez moi cher. On a besoin d'exagérer ma prix. Besoin d'exagérer ma prix, on fait quoi? Nous sommes tombés sur les outils pour te foutre, foutre par maille, foutre par lignère, mais on a pris beaucoup abordable. Mais nous mis sur foutre sur ma soeur encore. Si ma belle a vu nous voilà, vous voyez la cabisso. Mikanda na bino boyobe ba. Batambo kawa des photos qui la ba mikanda ebele. On ne connaît pas ça, on ne connaît pas. Donc, on comprend. Bila voyez la cabisso là, basoya, ça va. Bon, on dit ça que moto na bakaye. Bon, yo yaka. Doye, nel, sortir les boye. Na bela matisi bino kola ngayo ra kida. Sio on frère, boko kufa kaka basoso na bino wana bozolia. Boko kufa. On comprend. Réponse ezali koloba kotika boko côté 09 92 68 75 23 082 416 3 416 nazali sima ya prison makala avenue Lukengo numéro 19. Merci beaucoup, merci ma téléspectateur Nabisoya, chaîne Nabisoya Docteur Tchomba. En tout cas, Nazasi Kemsika Ozami Ozo s'est retrouvé dans l'émission. Yo muto yo mukongo ça la société. Yo muto qui mobile ça la société. Yo moi si otikala pour lélé, otikala pour lélé, mobile ba kota ba yo kaka obienté. Yo moi si oyo aussi santé la société ba job et plan bota la société. Voilà l'occasion de passer opportunité pour ça me libino yango. Opportunité pour ça me yango. Donc tu ma question moko yenga. Nangaki na tout na c'est ba maladie oyo, on appelle ça maladie ya maladie envoûtée. Est-ce que le docteur Tchomba va le mieux que pas non? Donc maladie on va boire qui est na nanga qui
bakwa kele moto ezali belé. On a pu se kozali lokola mbaso kozali lokola secret bakubwakela yo sida ya kindoki makambo ebele. te poser question mabe to lobela malade to lobela c'est mauvais sort n'ébité to limona linga ne mauvais sort cela dette ndenge nini mutu yo soko komika na mwasi boye olingo pembeni ya kobala po na ko témoignage moko frère moko abenga kiawa alobi yeso komika pembeni ya kobala akomika pembeni ya bala mwasi moko solanye mona kovana mwasi boye munoko solo mona mwasi mwana mwasi kovana mobali boye mobali azoka ye kitoko te donc azomona ye kitoko te lokola nzete de bato babokela bilakeli ya mabe. Ndeko na ngai merci na mituna na yo ndenge ozotuna ngai nazali docteur ya baafricain ya batu mwindo oyo ka ozali na yango yaka nabikisa yo puisque ngai nde nakoyeba oyo ezali ya kindoki te soki ezali ya kindoki te nakopesa yo kisi simple obiki soki ezali ya kindoki naokende kobimisa yo place batiaki yo ngai docteur Choma mwana kitu manyama choka elongola mpini kabaki kona kwa ngozi kama baleka msipa kasi kongolo wanyama ile misege ndabo bwenyo ngai papa ngai ndena kubikisa yo ngai ngozi ngana za mtu wa mboka mosere ngana bota mena mboka na koli na mboka na komi pakalelo na mboka na boti na mboka nazali docteur traditionnel. Merci beaucoup Naza sur Baonio surtout va se retrouver dans 4 makambo na société Oyo. Voilà la réponse ya Moana docteur Choma Ribeza docteur ya africain. Donc cela veut dire que nous sommes rentrés dans mauvais sort. Yo commence ko komi pembeni ya libala ko mo mobali Fakima yo. Oye bakate supo na nini. Bozana mobali bena kisheri soko makamba kobala Fakima yo. Age ezokende ma sœur. Age ekende mon frère. Ozana mbongo na ozana nyoso tu ya be bato ko solo. Vous poussez à me mettre dans mon dos sur la nière ou mon solo. Réponse à moi, c'est Boyoki. Vous me tournez une question, mais de même docteur, à lui bien qu'à un docteur africain. De choses se retrouver dans la caille à Boye, n'hésitez pas, en tout cas, Yaka, ou que ce soit le Bikonayo. Docteur Chomba, tu es à moi, tu es à Oyo, pour te mettre tout le monde qui est dans moi, pour chiter dans le souka, vous avez la deuxième séquence dans la émission. Docteur, tu es là qui n'a tout à Oyo. Je le bel mingi, ce côté qui me fait pauvre, ce qui me fait de bakon, tout bazar riche. Oui. Bazar riche, mais c'est peut-être secret où il ça la monte. À quoi fait pauvre? Ndegolangaye, papa journaliste, wana na lobela kiango na emission eleka kiawa. Expliquez. Na lobela kiango na emission yo eleka kiawa. Na kubana kolobela kaka na likambo moko na emission moko nyonso. Il y a une question ka totuni. Question na yo ezali boye. Bakoko nyonso bazalaki riche. Oui. Chaque koko azalaki na payote na ye. Chaque koko azalaki na ndako na ye. Papa, mutu ifuza na ndako na ye. Tala kanisa ndeke. Kanisa ndeke neke avaye kobota akobana kusala ndako na ye azozwa muke asale ndako na ye abande kobotisa maki yo mutu ozali kaka na valere na yo ya kolobe ya kaka likambo moko ya koloba angai nazali na ndako ya papa, nazali na ndako ya papa leki. Ozwi na mwasi otewa. Yo na ndeke nani aleki vale? Na tuni yote, nazo tuna yo na ndeke nani aleki vale? Ndeke ndako ni za kwa beliju. Ye. Niko panza na après je te ndako za kaka ndako. Yo mtu na ndako ya munene. Na mtu oyo na ndako ya mke. Na mtu oyo alala burudini bino nyoso kozaka kana ndako na meteseni
bouger parce que la différence déjà moi ndako nzambe apesaki biso maboko oyo nyonso ezali maboko ya moko ti keseniti ozali oyo aza mokuse aza monene oyo aza molayi oyo aza molayi lisusu oyo akiti boye oyo akiti boye eza nyonso maboko na nde nzambe atiaki mutu na ndenge ya bozwi na ye ifo bozwi wana mutu ifo kozwa yango ifo ozala na ndako na seki koko na yo ifo azala na ndako ifo azala na taba ifo azala na libata ifo azala na soso eza kozwa wana yo zofanda awa alobi naza na mboka mondele ata soso ozala yango te tozokende kozwa wana te kolembaka te soki nayebisi likambo kolembaka te yo na soso ebele baza na yango te c'est parce que naomona salite na ndako bo yo moto ozaki 100 francs na ngai soki nazali na soso na ngai nani azali aleki valeur ngai nazala kapasité ya kozwa soso na ngai na teki nazwi 100 francs yo bakoko na biso nyonso bazalaki bapatron pose soki tiaki koko na biso azalaki na taba tiaki koko na biso azalaki na libata soki koko na biso azalaki na bilanga na ye soki nani koko na biso azalaki na mboka na ye village na ye soki azali na mai na ye oyo mai na ngai yo mutu ya mboka ya ville awa soso oza na yango te libata oza na yango te taba oza na yango te ndako te oza kaka mbeya oui bumutu na yo wana okoloba na ngai bumutu na yo ezali nini bakoko na yo bazalaki na valeur bakoko na yo bazalaki komiti ya valeur ya mutu ya yo oyo ozali na yango ezali ya papa leki te soki ozali na telefone oyo ezali telefone na yo ata yokiyaka molaso oyebi molaso ata okangaka yango ezali ya yo koseka ye yo mosher na jeune garçon boye nde otambola kaka na oyo ezali ya ye bakoko na biso nyonso bazalaki na mvi bazalaki na bataba bazobala bamama na biso bakoti na biso tokotana bazalaki na bozwi biso bino ngai te bino nde bozonokwama bozali na bozwi te mpo soso oza na ye te libata oza na yango te taba oza na yango te mbwa oza na yango te nyao oza na yango te ngai soki okei na ndako na ngai okokuta nyao okokuta soso okokuta libata okokuta taba okokuta ndako naza na mwasi naza na bana oui merci beaucoup parce que kipatron ezali mbongo boye te kipatron eza bibwele bibwele na yo nde kipatron parce que ata moto akoya atuni oyo ndako ya nani ya moto wana eza kompani te eza kompani te oyo taba ya nani oyo taba kangi oyo aza bien nde kipatron wana tulaki okona bakoko na biso bazalaki bapauvre te bazalaki na bozwi na bango mpo na etape na bango bibwele wana nde bozwi na bango soki moto ozali na 100 bibwele ozali na 80 bibwele ozali patron. Merci beaucoup Dr Chomba. Dr Chomba, question moko yebiso awa nakaki na tuna yo moto aza mosika na États-Unis to moto aza mosika na France nokaki eloko moko olobaki na émission moko oke moto aza na États-Unis ozotindi elikisi pouvoir nini esalaki kiswa elongo awa ya komati sans kopasi na nzela ya chaise sans kopasi na nzela ya bisi yango avio eyaka awa ndenge esotiaka awa ye awa yo yeba ndenge esotaka mataka ndenge nini libanga telefone na yo soki obwaki yango boye ekokende ekozonga na sete ezali bondoki ya mundele nde tolobaka
na biso bafrike toza na bondoki na biso cheke moto omoni eloko na ngai soki namoni nzela wana kotinda kuna na asher ezali mosika na koloba na yo papa ozali na ndako na yo oza na mbeto olaka na se olaka na mbeto nalaka na mbeto sava fanda wana place wana kombo na yo nani kombo papa na yo atiyaki nani bo sava zela lobi na tongo bakoko na yo bakoyela yo kisi okuti kisi wana zuwa yango mela eza probleme te ezali ndenge moko lokola vie ememaka yango ekeye na yango eza probleme te ozomona wana yosaka na eloko ebimiloko bovande boloko ebimiloko bonjour soki oza na bondimi okozwa yango okozwa yango mpona kotika bokoko na bino nde bomoni bozotelenganaka boye mundele asali eloko abimisi yango mpe tozomona ngo omoni mpeke eloko bati na avion wana ye moko nano avion eza soki combien de tonnes eyebana bavandele yokana nde biloko wana boni bino baafrikain bozokufaka bapauvre mpona koloba kaka makambo ya mindele nzambe apesaki bango puissance na bango na ndenge na bango motu moyindo nzambe apesaki ye puissance na ye na ndenge na ye oyo ya biso nde ya mabe ya mindele mpona ndeni mindele elakaka biso kote oyo mpona ndeni mindele ebimaka kuna eyaka awa na afrike kosala nini ndenge ye mpo okendeki poto nakendaka poto kasi nakendaka basoki babengi ngai kasi bango mpe babengi nani abengi mundele ayaka mundele soki azwi nini passeport ya koya kote oyo azosepela nanu nake na afrike na soki abimi awa na afrike ake kuna bamindele bazotuna ye omonaki nini namonaki mutu mwindu namonaki mutu mwindu kuna ezali boye bafoto ezali boye makambo ezali boye okomprendre mosel toza na puissance ya makasi bino moko biloko wana nde bino nde bolingaka komi nzambe kotika bokoko na bino bosouffrir na biloko ya kokopie ya mindele na biloko nyonso ya kokopie ebimisaka mbuma malamu te ebimisaka mbuma mabe ndeko na ngai oyo nazobisa yo ya solo ebimisaka mbuma mabe bozosouffrir mpona kotika bokoko na ndenge bozotika bokoko wana bozonyokwama makasi na pasi ekoyelaka bino kaka boye yo ozolinga kaka okopiaka biloko ya mindele mundele aza mundele papa tala likambo moko boye kutime ya biso bato moyindo ifo tobala na biso lelo oyo tokoti na yalitime ya kobalaka mindele soki obali mundele eske okobota moto moyindo okobota moto moyindo te eza kutime na bango eske okomprendre soki moto okoti na mama na ndako oboti mwana wana abimi alandi yo ezaka esengo makasi na biso baafrikain bo lelo mundele soki alandi mwana mama na ye alandi pembe mama na ye nani akosepela mundele yo zokufanga na lokumu ndenge bolingaka komitia na lokumu yana nabotake na bato mindele mpona mbongo kutime na yo zobongo taba azalaka kaka atambolaka kaka na moninga na ye taba mbwa atambolaka kaka na moninga na ye mbwa soso atambolaka kaka na soso libata atambolaka kaka na moninga na ye libata na ndenge bolingaka kokopie bino bolingaka komitia soki bandani kokopie eloko na nde omoni bozozwaka mindele papa bopasi omoni eloko moko na koloba na bino mundele ake okosa biso na mbongo abimisile biso mbongo bakoko na biso batikilaki biso bomengo ya bibwele bo televizio ezalaka ngunga mosusu tokobanda kokendaka na yango malembe nzambe akosungaka okomona un jour nakokomaka na etape oyo ya kolobela yo po televizio ngunga na biso esili. Merci beaucoup docteur, merci Toyoki. Naza se balana biso chaîne de docteur Sadiki. Bozalaki mingi bozaki connecté entre na bosenga na bo s'abonner massivement na ba vidéo na biso. Bo s'abonner massivement na chaîne na biso en tout cas ba komona ba vidéo biso to poster vidéo biso to salaka. Toza précisément na République démocratique du Congo na Kinshasa na Avenue Lukengo numéro 19.
nasi ba numéro ya docteur ezoleka leka wana so boza na posa ko contacter aux États-Unis en France aux la wapi en tout cas ba numéro wana eza standard au check out na biso Congo au composant numéro elandi wana en tout cas ko zo biso mimana kacha cabinet ya docteur Sadiki to naza sur télévision za la Kamonga émission monsieur bye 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 bye